Ebiso aza cop. Alo mwana. Yango oza mpe oyamba te boye. Nasola na moto na kati mpo na nala yango kutu. Osola nani? Nakamani na nga. Ah, enga kaza oza na cop te. Te na la cop te. Ah, ok. Santé bien, eh? Eh. Olie nini lelo? Osala live te. Osoli olie nini lelo? Nalie eloko te. Olie te eloko te ndeni? Nga nalie te te mbongo yango yoka mbongo yango ebotaki mapapu esili. D'accord yo eh, ozwi kwanza okomi restaurant okebwe restaurant ah. Nalia awa mabe kasi bongo kasi. Te fo yeba kobomba mbongo so batindeli yo. Eh osali sadaka te yeba kobomba mbongo so atindeli yo mbongo ya miti oyo en fait ya miti yo moko papa yo moko mama ozoyoka nga eh, bato bazoyede yo mbongo ya mike mike baka kobomba okomi na 17 ans oke 18 ans eh, batindi yo mwa 100 euro ochange mwa mbongo mpo 100 euro na miti eza lokola ba 100 100 et quelques mille kwanza ozwi ndambo fo place moko obombaka enoke papa aza te mama aza te ye moko papa ye moko mama e baotindeli yo quelque chose kola basantima ya bato te ozwi mwa ndambo obombi na se bama biso ya kala na bapapa biso ya kala babalala na age ya bana mike bamine badisita papa de azolesa mwa azolesa mwasi azolesa bana azosala boye na miti oyo etala motu na oke eya na moi ya na butu bazalaka na bandeko oyo ya mosika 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 nde bazoyede yo na miti oyebaki natambola malamu nasala boye nasala boye palo oso likambo ekomi ndenge tata mwasi aza na mbongo te ozoyokanga e bawati lelo wa mbongo bombaka ndambo bombaka palo soki na miti oso okwei maladi atinga na tinda omwa te ekozwa omwa temps tata mwasi aza na mbongo te mais soki obikele mwana kola bombe mwa 30 mille mo boye so likambo oyo avandi noko patrik atinda da babisi mwa 30 mille na basombeli yo nayebi bi ozalaki na esengo noko atindeli yo mbongo mais yeba mpe kobomba mwa ndambo ozoyoka oui. nga na age na yo nayaki kovivre nga moko 17 ans naza nga moko eye na butu na moi ezalaki nga moko naobina bale na miso na nga moko nakomilatela nga moko namilesaka nga moko na age ya 17 ans wana donc ozali su mwana moke te kati okende 18 ans oui. ouais c'est ça donc so batindeli yo mbongo oyeba kobomba paka te na batindeli yo su mbongo batindeli nga mbongo mona batindeli nga ma lelo mwa moke awa ndenge natinda nasangisa nyonso na moto atinda wana nasangisi natindeli bino ozoyoka Eh, eh, kokota basentiment te okomoni okomi okomi populaire bakobobengela nzela enoki eh, enoki ozwi mbongo kolia mpo namoni na filme oyo baya angola baliaka bato mbo balingi pisu balingi nokal donc ke baya basi ya angola balingi pisu makasi so mpo moni kosete sete bango mais kobombaka mbongo mpo miti okomi star ye nde fo bakabelaka yo oyebi te Ah. Eh, il faut bakabela ko mpo oyebani déjà il faut bakabela ko bato na mike mike baolandana na moni osimbe mafuta komi osala publicité mafuta eh. kosimba eloko ya motu asimba so ya loyenge te sa futa o te aoprofite na nsima na yo oyoki mpo yo so oyebani moto enoki eh, salanga video simba eloko oyo te aolia aolinga alia nsima na yo donc yo avo simba osala publicité eh, eh, apesa ata quelque chose avo simba eloko mpo aosimba eloko wana ye aosala publicité bato bayo asomba mpo na nsima na mpo oyebani oyoki avo nsima moto oyo noki sala publicité eloko te eh, nalingi mbongo eh, kolala bato basantima te eh, nake eh, mwasi akatola ye yaka mpo yo obaolanda nkombo mpo na nsima mama na yo mama na yo aboyi yo boye osala nkombo donc moto asimisi mafuta apesi yo mbongo osala eloko boye sala video boye epesanga mbongo kokende ya ofele te omakutu vaa na yo nzala nzela mbongo eya batindela yo kosala bapublicité sans ozwa mbongo oyoki oui nayoka eh, kola sentiment te eh, botino mbongo bombaka mbongo bombaka mbongo enoki bombaka mbongo na moi wana ezalaki fulu osalaki toa liboso osalaki ozwaki vertige mbongo batindelaki yo ya tour oyo bombaka mbongo na yo mwana se yebaka vie oza yo moko apart ata mwasi oza yo moko sekotini ozala nao yo moko oyoki va kimia mamosusu koloba te na conseil mosusu eh. nayoka oyo pala secret mama boye na nini oyo eh. Ngai na oyo ede yo te mpo na lelo. En fait, elle a besoin ennemi mama na yo, ennemi mama na yo ya te mpo na oboma ye te. Ozo comprendre? Elle aloba lobo ezaki mpo ozala mpe na ekenge. Vie ya makambo ebele. Mama na bino mpasi akoti mpasi akomi nayebi te mpo ata yo moko ota boye mama boya mwana kaka boye eza suspect. Yo nayebi ke te kosala ye mabe te mais ezala ekenge. Ozo comprendre na vie ata oyo naki ye tokutana boye okutani me kokende yo moko te fo ezala tata mwasi mopanzi mpo un motema moko obenga mpo akosa boye mais eya te ke okoma enemi mpo oboma ye te ke ezala ekenge a te mama oyo ozo étudie na mosika alingi ato alingi nga te ah na otale na mosika c'est ça na balo ozala ekenge komipesa makasi makasi te mpo ayebi alobi na miso bato ke alingi yo te mais yo ofingi nanu te mpo aza mama na otinda mpo ofinga ye mpe te mais bokosala baguerre d'esprit ya ne ya ofinga te oyo oyo oza misala kaka komilela epa bato mama sara aboya ngai atika ngai bosunga ngai alinga mama na biso makasi donc bwakela ye nde bawa nini masumu wana oyo na oyo ya yo ezonga epa na ye mais natindi toboma ye te mais ezala nde ekenge oyo ezalaki moto alingi yo te mpo kolinga ye te ekendaka bongo na vie tomona baparent mosusu babomaka mpe bana bazali oyoki nga oyoki Nayoka. Nayo namoni kolingi mama no makasi bakomanipule yo mpe mais ezala ekenge zala alo oui noko moko boye mama moko boye abengi azoloba o noko wana azotambola na sara aza noko na aza na posa solo na ye yo matalasi na bi mama ana na banzala na na posa matalasi te limbisa noko wana ye na sara bakende kote bazali basolola bango na bango apona na ngai te. Ah, na abengaki yo na abengaki yo alo obi noko nga nabengaki yo mama moko bafanda na Luanda. Ah? Mama moko bafandaka na Luanda. Komeka te baza ndoki mama moko alobi no nini mama ngo alobi no nini mama alobi no nini nzambe na ngai kolo mwana akomi na danger mama nga abengi nga azoloba na matalasi mama okomoni nani Clarisse. Clarisse obatala ipo oloba nini oui. Eh, mwana opa lekala mwana biso omatala lipo oloba nini allo nok Nayoka moto moko boye azobenga nakatela telefone me azoinsiste kaka. Sina va no bien mama abengi mata live mpo oloba nini na live alobi yo nini alobi yo omoni video wana alobi otyaki na liso ezalaki lobi so nsima alobi otyaki na laki sara bana otambola na papa moko boye. Papa moto abengaki yo abi alobi nani mwa mobali moko boye alotambola na Sara nzambe na réseau na ye zela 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 mama ye kolo ye akoyebukani na Yesu Kristo. Na foto na mama ngo mpe atindeli ngai. Papa ngo alobi nini yo nzambe na ngai mwana akomi na danger Sara azonyokoma na motema pasi azotindatindaka bato papa ngo alobi nini aza na mposa sola na ngai oyo naotambola na Sara asolo mpona nini kasi nayebi na nga te nga nayebisi na mama na papa wana akosola na ngai ebanda ndeni ka nde moko ye moko mama ya biso nde motema na ye eza nango mabe ansima moto azotambola na ye asola na ngai biso akosaki okomi mayele ezalaka mayele bongo biso akosaki mpo omataka na live na ye bato bayebaka na manipule komata te naomata na nga te okomi ya mayele abi kani mama ye moko alingi te moto atambola na ye boyo atinda omata baza ebele baluna baluna luna momo aza tiktok kamara mama na yo na ntango bato balingi yo te oyo bapesa mama no conseil mabe luna limbisa na olobaka mwana vérité baza luna awa mwasi mondele moko boye beni toyebi beni bapibiaka motakala oyebi mofimi bapibiaka motakala boye te beni te motakala boye bato baotiatia ye na réseau sociaux oyebi te na otindi video mona ye il faut yeba ye na otindela ye eza nani luna moto numéro 1 kama mama na bino ye luna Awa eh, Benita beauté divine na bato na otangelo balingi yo te na bareseau sociaux fo ozala keba. Nani lisusu? Nani lisusu? Mama boye mofi mwa mwasa mondele alobaka bayombe boye oyo alobaki ke ata kutu ngai kutu ata mwana na yo kozwa ye te boye na boye ye mpe alingi yo mpe te. Mama Kongo akotokelaki kaka camarade na ye okoprendre ozala bango ekenge surtout Luna. Luna alingi kosentir yo te, alingi batika ye boya ye kozwa ye te. Na fi moko azala monoko mudi okwa masoko ya wana ebomaka. Elo ekaisaka esambi elo ekaisa mpiza kufa okendaki kebala bato na batangisa bakubu totapote na live. Oyebi na Grâce Mbiso auti kokosa bango, auti kokufa. Oyo kangi mokozi akabelaki bambo babosi akabeli bambo Grâce Mbisi Kamaela kaka bobo Grâce Mbisi ye tene tosola bien na Grâce Mbisi ye mpe alingi yo te na mene ya oza nyongo. Oyebi fi moko aza nyongo ya nola badinga azwaki 100 000 euros akima na 100 000 dollars. Oyebi ye leki ya ndeko ya ndeko ya Saratola maa mene ya mene oyo asalisaki akotaki makambo ya bafamille Tumba bayami batindaki barobe moko boyutaki Chine. Oyebi ye natino bafoto nyonso otalatala bango fozala ekenge balingi yo te. Bato balingi yo awa eza ngai mama leki GG Adrichou Moluba de Lix eyinda kaka mama Karine Mokonzi na la Chine. Pesa la Chine mbote, la Chine mbote, pesa la Chine mbote, loba la Chine mbote. Oyoki na la Chine na na ya nani noko mura na noko leke bapesi bino la Chine, bapesi bino mbote na noko lekechu na bagemila mpe balingi yo mingi, baputinisa mpe balingi yo. Ozoyoka eh? So luke lokole kutukolia kole pa biloko ya 14 luke lokolia so biloko ya makila so ndene ozwi batonga ozwa batonga so ça va boso baloto esili. Ok, naosola Martini ye azala na mafuta na ye atindi no mafuta ya Martini. Luki lokolia eh? Na mama leki Joel Shope Jael mpe alingi yo mingi. Ok, mosuku abengi yo avoleka na live obengi nga oyoki. Oui. Korepondre bango na ndenge ya mabe te, baza babikolo. Soki ka abengi yo na ndenge ya mabe, babengi yo oboyi na yo na coach légendaire mpe apesi yo mbote. Tinda foto soki foto ya moto wana, tinda mata miniatique 50 jours. Tinda foto ya moto wana abengaki yo, tinda foto na ye sikoyo. Oza foto na ye oyoki foto ya mwa mwasi abeki otinda ye tosambwisa ye sikoyo na réseau sociaux. Tinda ye, tinda foto na ye ayoka moto. Na atindelaki yo fi wana abiki ndoko abe tosola na yo. Tinda tina ba faux page. Yo ke mpenza motema malamu i Nzambe na ngai yo bakobomona facilité. Mama wana nakenda totambola na moya atelelaka dimi mpona somaka salo. Atindeli yo atindelaki ngai 10 000 kwanza. Ah, Zela mawe et donc Zela orapele ozela à la connexion yaya kozanga eza mpasi te na vi koloba kotenga kozanga te. Zanga no batelefone ba iPhone, zanga no biloko mosusu, mais kolia na kolala. Il faut kozanga yango te, eza très important. Nayesi bino, kozanga eza lisumu. Bosalaka effort, bozangaka te na vie, eza très important. Luka ata ya kolia kaka, ata ya pamba, na mpasa olalaka, eza très important. Naoki mawa, Sara ozwa kimia te na vie nao mpo ya mwana oyo. Ozwa kimia te na vie nao mpo mama aboti mpenza ya mpasi, akosala live te bake Sara kozwa mwana te. Mama mpenza yo oboti mwana na yo, osala live te bake kozwa mwana te mpo aza des fois des fois te. Opesa conseil, Sara zwa mwana kebebene na église, bakosambelela ye, aleka na délivrance. Mais eza mpasi na moto oboti mpenza mwana no mpenza ya solo, mwana mama amemi 9 mois, akembi mwana, apesa moninga na ye mwasi conseil ke kozwa mwana te mpona mwana aza des fois des fois te. Ngai ata tonaoswana Sara te.